bana nzambe ezali awa. Bonjour, mbote na bino, balingami ya bana nzambe, bien-aimé. Bozali bongo na 4 na chaîne na bino ya télévision bolingaka mingi, Aziza Pembele TV. Molingami, soki na nos abonnés, luka osabone na 4 na chaîne na bino, okoma membre. Ezali gratuit, ezali ofede. Osabone kaka wana, otie mosapi okomi membre. Et qu'on va faciliter yo, na ba vidéo to kabola ka bande ko komela yo facilement. Mais ezali gratuit ko fouter le côté. Et bande ko komela yo comme membre. Yebisa pe bande ko ba s'abonner ba comme ba membre. Pe ko aimer, ko commenter, c'est très important. Ezali ngai bongo molinga mina bino, le frère prophète Pembele Aziza. Liboso na bino. Nzambe tata mokeli atinda kanga liboso na bino pona ko solola malako masolo na bana nzambe pe toli. Oyo utaka pa na ntina na ye. Totanga ko mosusu te totanga kombo na ye pote kombo na ye yango ndeza lokumu. Balingami. Yambo nyonso to banda. Direct na biso ya mokolo lelo. Na ko senga na yo mutu za musika. Ozana ba na ba hôpitaux, bato bazana ba hôpitaux, oza malade. Ozana voyage, okweli matanga. Ata ozana esengo. Ata ozana sika nini. Nzambe na lola mona yo na kat na direct alelo. Toko bondela pote kimia ezana na kat na bino. To bondeli. Nzambe mokeli na nguya yo tata. Mokeli na solo. Soko kotala bokese ni kotala masumu na moto ko bika azali soke mokete. Moyenge ben azali te. Ngai liboso na yo pe ba mpate na yo pe bana no baza kotala pe bazolanda yo. Pote yo pesa kamaluba na kat na bato mona na gato lata ka bato latanga mobimba loko lata ke lamba ba oyo bazala ba voyage bazala ba hôpitaux ba kweli matanga bazuba problème ndenge bazala ba souci ndenge na ndenge na pese bango na maboko na yo koloti ka to mona bango kotika bango soki mokete na pese direct kalelo na maboko na yo ete direct kalelo ebeta mitema ya bana na yo ba monsa kat na misala batela ngai mosali na yo ko banda ibandeli pi suka na pamboli yo na kombo na yo molimo santo pena libongo amen. Alléluia. Balingami ya bana na nzambe mingi ezali te ya mboto démarrer matin na biso ya mokolo lelo. Le direct na biso ya mokolo lelo. Tozana lite ya moko yango ikokamba biso na kat na tori ya mokolo lelo. Nde ezali na mokanda ya Jean, Nouveau Testament, Jean chapitre 8 verset 32. Natangi makomi na kombo na mokonzi na biso, mokeli na biso, Yahweh na Bibele. Natangi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nde makomi ya mokola lelo. Sika na kotanga na mokanda ya lingala. Natangi, bokoyeba makambo nzambe azali kolakisa bino pe yango ekokomisa bino bato ya bosomi. Makomi na nkolo na mokola lelo liboso na bino. Balingami ya bana na nzambe toli na biso ya mokola lelo pe ba conseil na biso ya mokola lelo to pesi yango titre nango thème nango la vérité vous affranchira. Na lingala bosembo ekosikola bino. Molingami na lingi kati na yo ozala penza poser makanisi na yo pe mayele na yo ya kolanda. Bozala trop distrait, kozala distraité. Mais yambona kota na kat na direct. Na biso penda sengeli na zongela oyo elekaki mateya oyo elekaki le 1er août 2021 oyo. Pona ntina etali vaccin ya COVID-19. Boza ko banga, boza ko lenga. Na yaki na mwa ndakisa moko ko lakisa bino ndenge ya kosala. Na kokota na mateya eteli liboso na ko bandela po mingi baza ko mituna mingi baza ko miyeba te. Na ye na bandeli pote oyo ba comprendre ki bien te ba comprendre. Landa susu malamu. Ezali boye bana nzambe. Solution oyo eye pote nzambe nde a inspiraki. Nzambe nde apesaki connaissance. Na kokota musika te ya Julien Ngwa pina zanganga te na amazise te. Mais nzambe atika kabana na yete ana connaissance. Bana nzambe. Boye bien na période oyo ezalaki na kat na Egypte
sika esengeli ange na nzambe akita abanda koboma sikoyo nzambe nango ya ayebisaki Moïse ayebisa bana Israël na carte ya porte ya moto moko na moko atia signe ya rouge lento ya rouge toki teli ya rouge tango ange akoya akoleka akotouche ndaku wana te pota yebe ndaku oyo ya molingami na ye ba oyo basalaki yango ange tango ayaki atouchaki ndaku na bango te alekaki. Mais pourquoi il moko nzamba yebi bana na ye yebi mokili nyonso yebi bana na ye pourquoi yaki teke mbala moko alobike ye moko yeba ke oyo aza égyptien oyo aza boité oyo aza boité oyo aza boité mais atindaki parce que eza makambo na nzambe o basalaki yango basalaki épargner yango ngai nazana minga koyebisa bino te ezali boye oyo alinga landa détail ezali na mateya oyo elekaki wana landa mateya wana okolanda na kati na chaîne na bino okolanda yango mais awa na ye na expliquer les sous ezali boye nkolo eloko nyonso tosalaka esengeli tobondela nzambe ayaki na mabondeli napesaki bino 7 pisome papa mama ozomona ngo molai na réseau sociaux osalaka ba 2 heures ba 3 heures du temps mpona kotala makambo ezanga ntina mais mpona obondela kaka soki 7 pisome oyo kozwa yo kaka soki 15 minutes soki 20 minutes mokomo mona ngo lokola kilo alors que eza bomoi na yo mpe ya bana na yo. Cette piso mango ezali nini parce que ba piso bokolo ba piso ba chango na bible pamba te ezali nde mabondeli mingi babondela kango na banganga bakota kaka na ba magicien pe bakota pe babondela kango oyo bango babondela ngo bachaka kombo na bango ya mokonzi bango diabolo asala ile côté akopia kaka oyo nzamba sala ezali ki piso minini piso 22 piso 25 piso 30 Psaume 59, Psaume 88, Psaume 91, Kota Belgique babenga 91, na Psaume 103, 103. Nyonso wana obondeli, osengi ngolu na nzambe, na bitumbu tozoleka nango osengi ngolu na nzambe, nzambe a intervenir, nzambe akota likambo na yo, ba microbe oyo, bazolinga batira bato, to ba poison, hors d'état de nuire na nzoto na yo te na libota na yo te na bana na yo te na yo moko te ezala mosika na yo bitumba nyonso bazoyangela miango obondeli okobondela na ngonga oyo olingi soko bonde na tongo soko bonde na pokwa problème eza te obondeli na nsima oappliquer solution oyo na ye koyebisa bino solution ezali nini na memelaki bino boîte nini boîte oyo bato balandaki te bokolanda ngo susu boîte oyo ezali boîte ya charbon yango kombo nango nini charbon végétal super activé poudre instantanée noix de coco basali yango na noix de coco charbon ezali nini ezali lokola makala okabana na nzambe basali yango na noix de coco etekamaka wapi etekamaka na esika oyo ba magasin oyo ezali magasin bio eteka biloko biologique unique makaka biloko bio na bio okomona ngo na kati ou soit okoki kokomanda ngo na Amazon na internet na Amazon obeti Google obeti Amazon ou bien na C discount ou bien ba magasin belé ezali obeti kaka kombo ngo so obeti ekobimela yo ezana ngo moins cher eza cher te o eza 150 grammes mosusu eza ba 250 grammes ezali deux sortes ezali en poudre na granulé ngolo bani ya ba graine suka en poudre yate osombi ka granulé ba graine wana so okoti na mai eko se dissoudre osombi yango tango osombi yango okosomba susu oyo babengi miel mafuta ya nzoi miel pur nalobi miel pur biologique kosomba oyo ba Carrefour te ba cha minene ba komi 100% te et à mélanger miel pur okosomba ngo esika nini na magasin biologique oyo bateka magasin bio ba wenze musu ba marché mususu ba viticulteur bateka ba miel pur ou soit au commandant na Congo mais ke ba ke na Congo pe ba koma koteka ngo ba koma kosala ba mélange ba tie loko ba coquille ya nzoi po mona ngone ezala ma mélanger so que wuti to na mboka miel pur okosomba na magasin biologique même ta ba di eroto nini osombi yango biloko mibale kaka wana sika okosala nini soko bondeli erni soko linga obondeli na yo na ba oyo déjà si bazwaki vaccin na ona bazwi vaccin te tozo sala ka kire moko na bandeli
na oyo si bazwaki vaccin ozwaki vaccin ozobanga banga ozolenga ozokomprendre te na oyo nani azwi vaccin te tozosala kaka kiri moko kobanga te po mingi bakoloba bongai te kobanga te soko so ozwaki vaccin okosala na moma oyo olingi mais soki nani ozwi vaccin te ndakisa lobi okokende kozwa vaccin na oyo lobi rendez-vous na yo ya lobi yo kobanda kiri lelo obandi kiri lelo na bandeli soki okende kozwa vaccin ozwi rendez-vous na yo vaccin okende kozwa lobi lelo yo bandi kiri soki pe oyo azwaki déjà vaccin okobanda kiri na moment oyo olingi olobi kende kobanda ngo lundi yo moko kiri yango ekosala combien de fois 7 jours pas 7 fois mais 7 jours tokosala ngo 7 jours sika kosala nini soki okende kozwa vaccin lobi lelo obandi kiri yango okosala nini okokamata lutu kuyera supu lutu wa monene oju poudre yango otia yango na verre ya mai obaloli nano lete engin nano lete na tongo tango nano lete okamati omeli verre wana pe na pokwa okomela pe lutu moko olandi soki omelaka bakisi komela ngo mbala moko na bakisi te lekisa 2 heures de temps soki omelaka bakisi na bandeli soki omelaka bakisi olekisi 2 heures de temps omeli bakisi na yo alors miel okomela ngo pe ndenge soki olekisi 2 heures de temps na sima oyo komela miel okomela to mwa quantité oyo monike ekoki na yo na tongo wana pe na pokwa avant lala est-ce que olandi malamu bon soki aza mwana moke à partir ya ba 10 ans au mati ba 12 ans ba 15 ba 13 ans 14 ans oko 15 ans oko pese cuillère à café cuillère ya mukie ya monene te soki aza mwana oyo na se ba 8 ans ba 9 ans ko pesa ye poudre te oko pese ka miel ka pamba miel pur pe soko za mwasi oza na zemi okomela poudre te okomela ngo tokomela ka miel ya pamba ekosimba yo miel ya pamba nalobi bien miel ya pamba au cas contraire botanga posologie ba notice nango faut kotanga voilà na bansi bo comprendre bien alors lobi tango ke nous vaccin na yo ozu vaccin na yo o continuer kir na yo ndeko ozu vaccin na yo continuer kir na yo tongo pourquoi ti 7 jours ekoki 7 jours ekoki ça va na bandeli 7 jours ya kir na oyo bazwa ki vaccin na oyo bazwa vaccin te tozo sala ka kir moko so moni ko so ki vaccin oza sir te ozo banga sala kir oyo eza obligatoire te notez bien eza obligatoire te na obligé mutu te oyo alingi na ye mais na obligé mutu te oyo ya lingi so oza na badoute na yo otiki na obligé mutu te donc nde o sali yango alors pona mabondeli oyo epesamaki bino à partir ya novembre 12 pisomi wana esili te 12 pisomi na bino wana ezo continuer ya kobondelaka kaka mpona makambo ya covid wana problème eya te mais mabondeli 7 pisomi oyo ezali kaka na tina soki olingo ozwa vaccin soki olingo ozwa vaccin ne mabondeli oyo alors bamisusu bazwaki première dose soki olingo ozwa susu deuxième dose okorepete okosala yango susu donc à chaque fois balobi na yo ke okende kozwa vaccin yo okosala yango susu 7 fois bato badi bazwa deuxième dose akosala yango susu 7 fois lobi okende kozwa yango deuxième dose na yo obandeli ocomprendre donc soki ozwaki déjà à chaque fois omoni ke balobi likama vaccin yo obandi kiri wana mpona eluka edissoudre bamicrobe edissoudre bapoison oyo ezolinga ekota na kati na nzoto na bandeli ezali obligé te ezali obligatoire te ezali malako ezali inspiration ezali sagesse onkolo apesi ngai connaissance bandeko nakoki kobomba yango nakaboli yango na bana na ngai na famille na ngai to bato na église mais natie yango mpona bino nyonso bozwa yango boyebake ndenge ngai nazoloba liboso na bino boye boomona yango lokola leseki mais ezali bariske monene oyo naza kozwa na kati na chaîne na bino parce que balandelaka biso baolandela nyonso mais souci na pasi ya motema na kati na bandeko
bazo yeba te nini bakosala yango na koko bomba de kamba boy te na koya na partager yango na tia yango pona bino bato bozo voyager bozo kenda ba Afrique surtout ba mboka o ba pozo zali belé ko bo sanate luka osomba poudre oyo noix de coco charbon végétal noix de coco ya makala somba yango soko moni clarté au lebelo ko moni clarté dans 6 heures de temps au moni clarté au kamati lutu moko au meli na mai pe na poko salengo kaka première journée deuxième jour mais soko au sentir que aux actes déjà la poison au sala kiruana une semaine ou ce qui pendant que poison de makas wala ko beta 2 semaines ya kiro oh voilà et ça très important na kat na bino et ça ya ko teka te na teke libino te bino pe bote ke la bato te pona poudre oyo et ça na bato musu bazana bamboka musu bazana ba difficulté ya ko sombango parce que bazo mona ngote soki ndeko yo za na possibilité o sombeli o tindeli ndeko soko moni pe yango te kende na pharmacie bateke le poudre végétale ou le charbon végétal en poudre musu se zakata musu bachanga en comprimé mais OK le charbon végétal ou utilisant na mabondeli na miel pur nzambe akosala ozana mboka musika ozana sika moko kuto ozana ba possibilité te osa nini okozo makala kaka oyo bakoni makala wana oji yango tant moto si le yango otuti yango to oniki yango poussière nango nde yango obanomela na place ya charbon oyo esala kamisala na mabondeli nzambe akosala botika kobanga botika kolenga na bansi bo comprendre na lobaki bien o azana mituna ya kotuna to makambo ya kotuna numéro nanga ya téléphone nazoloba bien yango yo na carte na chaîne na bien 00 33 6 63 82 95 80 obengi ozui eyano soki pe na suka kir na yo lingi ozali pamboli na yo na pambola yo obengi ou soit aucune église na bino bapamboli bino bapamboli yo mais na teki yango te ezali gratuit kolukano ba magicien te kolukano ba nganga te kolukano batandenge na ndenge te po ko banga oyo bozo banga ba miso bangi ba kene bebisa ba mbongo makama ndenge na ndenge yaona na zolo bako mbongo wana ko to semie o chango na kat na chaîne na bino po te chaîne oyo e banda ko sala po yana bato basala ba technicien basala ka to la na kate butu mo bien pona ko pesa bino maloba oyo bo mona kaka motaleki atei ya sakoli mais bo yebite c'est tout un travail et ça la kamisala makambe belé wa esungi chaîne na bino o leko ko ne bebisa ba mbongo ndenge na ndenge s'occupant les kanisa ko sunga mokambi je suis là mais ngana yeli bino gratuitement na pesi bino gratuitement soko moni compte PayPal ya ngwana ba miso ba yebite ndenge ni PayPal so o bengi na téléphone ba o peso compte normal ou bien yo moko bengi na téléphone o ko zonyo sto zambe na lola amona bino azana bino tala bosima mabondeli bobangelo côté mateya sika tozo kota na mateya bandeko bobandelaka mateya oyeleka bolandaka na baba na kat na chaîne yana mateya belete yemi na kat na chaîne na bino makambo kafu nzambe nango ya yela ki bino mais mingi basali neti basala neti bazo négliger ko négligeaka te parce que zo mona nga mutu o talanga mutu so to talanga mutu zo mona nga mutu lokolo yo linga nonga te o talanga o linga pe maloba oyo na loba te mais ko talanga te yo yoka o ngana zo bimisa yango nde esikola yo epeso kimia pe bosomi makomi oyo na witu kotanga sika oyo lobi nini la vérité vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira boko yeba bosembo pe bosembo wana ekosikola bino bandeko sika oyo tozoloba awa toza na problème oyo ezo ningisa mokili boyebi yango bien toza na sujet mosusu te tona likambo mosusu te oyo bato nyonso bazolenga bato baza na kimia te ezali makambo oyo bazobenga maladi oyo covid-19 na vaccin nango bato bazolenga bato bazo yo koya koteya moto mateya yo prophète yo pasteur yo koleka po teya bato yesu akotaki na ngomba akendaki boye mais est-ce que kokota bato
na moment oyo tozali mpo bato baza na kipelekesi bato bazolengalenga yo kende koyebisa bato ke oyo alingi kobota zwa oyo alingi azwa libala zwa zwa na kobikisa na koresusite sikoyo eza makambo ya koresusite te eza makambo ya libala te eza makambo ya kopesa mbongo te eya makambo sikoyo solution nayebi bato mosusu babudenga balobi no ya longwa kuna bongo yo ozoloba na ngai na longwa mosali na nzambe yo prophète, yo docteur, yo sumukambene na nini. Mais pesa biso solution. Il y a des solutions pour m'empâter, baza ya ko telengana. Bampate baza ya ko palangana. Bampate bazo bate bako sala nini. Yo zo yibisaka bampate babondela siko nini. Mabonde nini yo pesi bango pour te babima na mutambo parce que likambo ya leo ya des kamba solution. Il y a des solution. So il y a des solution. Même nanga pe na ko sala nanga la solution. Yo za na solution te ka ko bude yo moko na sukul na sengolili ozo sala ba solution ngo mais olingi ko lila ka saba patte na yote la ka saba ndimi na yo la ka saba to mususu la ka saba membre de famille pourquoi motema boye hein motema malibanga olingi ko sala comme na kulukulu ozo loba ozo bude mais na cesse ozo sala yo ozo tambola ozo lugana ba produit ngo boni lo lendo boye hein tika lo lendo la ka saba to big family mona bato yibe saba ndeko tomoni eza na ndeko moko nzambe inspiré likambo to landa likambo oyo eza ndengwa na ngala ye nango awa po na pesa na moto nyonso yo koya koloba bana koloba na cc pe eza obligatoire te eza obligé te na obligé mutu te oyo aza la solution na ya c'est une solution na ye mais bampate baleli bolela kiti bozolela bozo komituna sikoto kosala nini bato baza na kepelekesi bato baza kopalangana yo au moins oza la chance oyoki maloba oyo oyoki pe na likambo tokosala mais bamisu bayoki yango te yango nazosenga bopartage bokabolela bandeko bobikisa milimo ya bato mpo mwaye te bana na nzambe bokoyeba bosembo ekosikola bino tala nazoloba na bino awa naza mosali na nzambe oui mais nazoyebisa bino vérité bolandaka nga malamu bolandaka nga na lettre mpe bolandaka nga na mayele yango nalobaki soki naza koteya naza kosakola senga ka mayele na nzambe po mayele na nzambe kopesa nyonso na kobimisa te parce que nde tozali awa tozalaka surveiller balandaka na chaîne oyo baza na bato mangana oyo balandaka boyibi yango te boyibi makambo nga nazosibiri te boyibi makambo nga nazokutana yango te napesi bino ka ndakisa mate eyaki le 25 juillet bozelaki bolanda yango mais bolandaki yango te nini balongolaki video yango 5 minutes après bozozela bino bozela matin na 12 heures na 11h55 matin balongoli yango pourquoi soki eza pena makambo nazoloba ya lokuta to makambo bosembo te balongoli yango pourquoi bino bomona ika bozozela mais lekite boyebi te bana nzambe mais biso toza basali na nzambe tozala mpo bato tosinya mo ozoyeba te omoni kaka mosali oui bana la vérité ndenge tozalaki liboso mateya oyo toza koteya kala na ndenge tozoteya lelo oyo eza ndenge moko te esengeli tochange koteya bampate tolakisa bandimi qu'est-ce qu'il y a mokili ekomi na position nini likambo nini eza na mokili bana na nzambe toza so na ntina mateya te zwa libala zwa mosala zwa mabota à quoi ça sert lelo ozwi libala ozwi libota mais babeti yo vaccin na lobi okoki kokufa bon libala yango ekisikoki wapi mabota yango ekei wapi parce que loko ya monene libanga batie biso na lokolo yango liyanzi oyo ezotumisa mokili yango oyo okosala te okoteka te okokota cinéma te okokota train te ekoya pe okokota hôpital te soki oza na vaccin te okokota hôpital te okomata avion te boloko oyo boloko monene oyo mais boloko oyo esengi toteya basali na nzambe esengeli to orienté bandimi to esengeli sikobosala boye nzambe ayaka ndenge wana un vrai prophète un vrai serviteur de alakisaka siko balobi nini prophète azali nini molakisi nzela te mais sikoyo tolakisa nzela oyo nzela eza te bampate baza kopalangana bana bokoyeba bosembo kosikola bino naokende na bino malembe naokende bino malembe nakobimisa bino nyonso te makambo ezali ebele na molimo so na bimisi libre misusu bokobaye bamiso bokobwaka na babible mais malembe yango boyoki mater vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira bokoyeba bosembo bino moko bosembo kosikola bino yawa koteya bino yawa kolakisa bino makambo banomona ngo polele
Mais si tu prépares bien malembe, boy bake, ancien système autozalaki na ba matin na biso na makamani so eleki. Si tu comme le système so banani ba changer nzambe te muta changer. Nzamba changer te, nzamba zaka kanenga zalaka. Mukili zaka nenga za bato ba changer système on a besoin ka la bête c'est nini mutu lokola yo, bête azalo mutu lokola yo. Eza bato nde ba proposer bato ba so salango. Ba koma yango déjà siko ba nimba tcha makamona ba o ba koma en marche. Ozoka bête bana nzambe bible totangaka makomi eza na 4 makomi na nzambe ezali mais bato bakoma chango eza bato ti bato nde bakoma bible muto azalaka na erreur na ba 4 na ba bible wana pe erreur ezali pe bato bakoma ngo bakomaka makambo mosusu na intérêt na bango pe batia bakode mosusu okoyeba te bana nzambe oyo bozoyoka bête bête, bazo préparer bête. Ba auto bazo préparer bête. Baza bato le kola yo, ba landi na bango satan na ba komi na bango bata satan na ba tigre na bango nzambe. Bango nde bazali baza vivant, bazali bato ba otambola. Baza banani, bato ba simbi mbongo mokili mobimba. Bazali 13 familles oyebani. Na pesi bino famille ali boso Rothschild. Ba Retard, ba Hanover, nyonso za na kati. Oyo café moko na zomona oyo ba koma Bex, Zubex. Famille wana ba famille wana baza 13 bosalaka ba recherche ba chrétien bona difficulté moko pour ba chrétien boza enfermé ba chrétien problème non bo kangama na bible bo bimaka te or na 4 na bible sengeli ko bima ko yiba makambo susu ko tanga makambo susu bible ba ke bible na 4 na bible wana bible ba ke kolongo ya te ko bakisa te lukuta ba longola pe babakisa soki balongola te na kati na bible mateya oyo kala pourquoi balongola ba mateya kala ba makabe ezalaka balongola makabe poani pourquoi balongola sagesse ma sagesse balongola sagesse poani et pourquoi balongola Enoch pourquoi balongola Enoch na kati so balongola kate balongola pourquoi makambe balongola na kati na bible et donc yo moko faut ça la recherche ngoyi ba famille yango kota na Google besoin na internet kota na Google beta 13 familles qui dirigent le monde les 13 familles ba ko yebisa yo ba ko mela non Illuminati bango nde bato bazo diriger mokili oyo satan obini bobenga satan onani ka bango na bango nde bato bazo diriger bango nde bazo doit décision bana mbongo basimbi nini ba banque ezana maboko na bango santé ezana maboko na bango oyo nyos toujours sana mokili sana bango nde bazo diriger yango décision na bango za nini décision na bango ezali sikoyo faut ba diminuer population ba diminuer bato bango nde bakoma ko décider eza makambo nzambe te kati na bible obi bana na nzambe bokota makasi na kati na kobondela pe bosenga sagesse baza nini bango nde basala makambo wana pona ba diminuer population oyo boyokaka ba vaccin bazo sala ba vaccin ba bandi yango lelo te bango nde basala vaccin oyo ya sida oyo boyoka sida ezalaki vaccin créé mais biso lokola ba chrétien na basakoli na biso kaka toa bata ba sentiment to ya kaka koyoka ko nzamba zo eza makamba nzambe mutu atindi maladi wana po mubude comme na mokili non lukuta kota landa bakolakisa yo mpe bascientiste oyo bazali oyo bayeli ki basalaki vaccin wana bazondimba mosusu bayeli ya kobatama bazoloba ke biso bato créaki yango mpo todedimina biso population mais mingi bavisaka population nini ya afrique même malaria bavaccin wana ezalaki kaka bavaccin anthrax batinda me bamoni ke population bato bazokufa moke batie baguerre bayaka mpe na baguerre so baguerre omona te bazotia biso baguerre babombe mpe bayaka babwaka bokufa ebele me bamoni ke na babombe wana makambo nene barepesa faux pas ba créer maladie oyo tozaleka au covid-19 et ça créer ba sali yango ko sala et ça na mboka nini na ba mboka oyo tovandi awo ba yebi na balaba to ba bango ba yebi ba sala ki ngo banda kala pe ba sala vaccin o ba créer ki ngo banda kala ba zela kaka moment opportun ngoga nango ekoka ba tiango na marché yango boyo ki mokonzi ya mboka oyo bo mokonzi moko ya mboka bo yebi mokonzi yango alobaki nini la bête est déjà alobaki on pambate parce qu'il y a makambo déjà, tu mets au bandage comme makambo, nabiso. Ah, balingami. Pour un nini bosa ma yelete. Si ko basa na bo fungu la bandimi.
bofungula bampate botika bampate bakoma lokola bato bazangi lokola brebis sans gardien, brebis sans protection. Bozokende ka yemza kola baki boy tokendake boy makambo ezam niveau mususu ndio toyadi awa bino bozolala bapongi bolala ça va ndi bapongi. Problème n'est yangwana. Yanga zolo baki la bête ba destinataire déjà de 2015 qu'il faut bête banda. Ba préparer déjà vaccin ba préparer malade na bango que malade wana ba bimisa on a 2019. Yanga ba suppression combo Covid-19. David allez ba tindi ki malade. Ba yebi ki malade wana bango mo ba créer yango. Ba tindi ki yango ba yebi ke ba ko sala. Et que ça va dégager à partir du vaccin on a et on va diminuer la population dans le monde surtout dans la poste ça pour tout que ba brouti ba brouti ba rien ba vivre été ba pauvre ba to ba dans le côté ba to ba za ma yele moké do ba limo na mokili ba ngo faut ba créer ba na bango ba créer ba na bango lokola ba robot ba tsa ba intelligence ma kamane parce que ba za na mbongo si ko ndenga ba créer ke loko wana ba tout ba yebe ba konso ba za ba konzi ba yebi ba kolo ba makambo na te donc ne ba créer ba Tiembongo na makambo mutu atanaka makambo ya kisi boibi OMS organisation wana nyeso eza na maboko na bango bati mbongo wana bati mokili mobimba ba fournir soko meto teleme la bango bako boma yo bako lalisa yo na Apocalypse 13 talango verset 15 à 17 et si quand on est lobini et lobi o ya ko teleme la bête ako boma yi boko tekate pe boko somba te sans que bozala na marque wana ale nzambe mutalobaki ya makambo nzambe ya makambo ya batu nde ba décider siko loko ba komaki bible na bango ba yebi peke to ko sala ngo à travers ya makomi siko biso to ba nolobaki makomi kukisami or que nzambe batu ba so sala ngo ba sala ngo à partir ya makomi wana bango nde bête ba se proclamer bête eza makambo nzambe te ale bino na kat na l'église bozoko prophétiser ba prophète musu bazo tuntuka non maladie yo eza makamba nzambe mutatinda ngo nzambe oh non makamba nzambe mutatinda ki maladie yo maladie foya et ande nzambe mutalinga ki non mais oyibe soko lobi yango pa na bango moko bato basaki yango ba oseka bino ba oseka yo e makamba nzambe te eza makambo bango nde ba créer eloko na bango tokotia eloko na biso eza boye tokosala ngo boye ba yebi pe ekosala nini na kati na banzoto bat babandaki ko testango wapi babandaki na Afrique yango bomoni ba président ya Burundi alinga telemilango babomi ye oya Tanzanie babomi ye ya Haïti babomi ye bazo donc soko telemi ka ko loba contre likambola bazana bango pa bazana monopole ko telemela likambola bango te parce que likambola mo fo isimba batomba simbiamo o bana mbongo boyibi bakombo amu na kotanga ngoto boyibi bango na bengi na yebisi bino bokota na kat na Google beta 13 famille to diriger monde Google ba relaxa bino e o mona pa ke na ba date oyo ba bimisa beta ba no sala kamna ye alo boke ko ba kinzambe kinzamu kana nzambe boniko nzamba akeli mwana na ye akeli yo alingi yo na bolingo nyonso o vivre na bolingo nyonso mais bango nde basali makambo na bango yango bokoyeba bosembo ko sikola bino bango moko bozolanda ngo na ba réseaux sociaux bozolanda ngo na ba interview ba mso bimisa vérité ba vérité mais bango lokolo bazana projet na bango faut bango bato ba commander monde yango na okosomba te okoteka te sokoza na marque wana te parce que faut pour ba contrôler mokili bien ba contrôler bien faut makamno faut bosana biloko wana sokoza na ngote osani on voyager te kosala beauté donc oza coincé sikana oyo nyonso nzamba alobi nini problème ezali ya kosakola na yo te na mateya na yo te baba yo ko te ya kamakasi siko tozali awa problème ezali yela biso solution parce que beta za kotambola beta ngo za na mote ko diable o bazolo ba wana oui mu continue bango azotinda mais bango nde bazali awa o bazosala baza batu na bopito ba pharmacie ba communiste et na maboko na bango yo koloba nini otelema nini donc siko sengeli to yibisa bana na nzambe ke toza na guerre contre batu batongo banani kaka ndi to vivre na kati na mokili combat spirituel to wana combat awa niveau to na combat et na to sa suna moment te ya kolala ba pongi moment ya ba distraction te
na ba réseaux sociaux makamane ko ba siko ke to komi na moment moko soko faut pas ba leki yo soko zana lembo na nzambe te ba leki yo ba nani ba kozala épargner oyo bazana bilembo na nzambe men kolo ndebo yoka ki mateya wite ko tema de mama ke muto aleki nzambe na mayele azate nkolo azomona nyonso atika kabana na yete pe nkolo azotika te azoyeba nyonso ndeko zoya yango bozomona ke sika nzambe kaka na makambo na kaka na ba covid na bango kaka na ba vaccin na bango kaka na makambo bango ba ye kosala nzambe pa komo travailler bango kana kati na makambo na bango yawe nzambe akomi ko travailler bango na makambo ye nango donc makambo susu bino moko pe bato saka bino moko pe bakomi ko kufa ale abakisi bango sikoyo oyo yoka ke ba variant e bandi ko yela bango sikoyo bakomo mona ke oh oui to sala ki ngo pona bato moko bakufa bango moko nde bazona ngo ba vaccin ngote lokuta o bato chawana makambo susu bamso bazongo te mais yawe azako travailler nzambe azako sala balinga me bana nzambe sikatango bango balobi ordre mondial wana eza makambo nzambe te mutalabaki ordre mondial bango nde bato bayebaki ke siko tango tokosala ngo tokotya siko ordre mondial faut to changer makambo nini eza koya ezali nini église balingi bakomisa baéglise nyonso esangana koma moko babanke oyo omona bambongo ekolimwa bozomona te babanke ebeli bandokangama ezokangama tokozala so na bambongo na maboko te po bazozwa mbongo foza na marke ozala te na pisi moko okende kozwa bambongo mpona kosomba biloko kokota na baplace mosusu fozala deja na marke wana mbongo mpona ozwango na kati na banke ekokoma biso badifficulté makama nene do bazosere siko bato baza na pasi bakokomisa biso na pasi ya kosakana te bakoinsi mpenza ko okoma na impossibilité mais bato oyo bakomprenaki basali na nzambe bakomprene bamiso bakimi deja bazongi na bango na baafrike bazongi mpo bayebi ke awa eza kobeba me bolakisa bandimi bolakisa bampate oyo baza bapossibilité na bango bayeba ndenge na ekomi ndengena botika bato boyi te boni boyiko koya koteyaka bato kaka parce que apanzakili te makambo akopanzali te eza te siko na moma oyo toyali makambo eyali awa toya na makambo susu bana nzambe moto aza na nzala azolela nzala yo ye oya koteya ye liloba ekokota ye pesanga na solution na lia na nsima te kwa siko to tolia solution ya likambo tali vaccin ni solution to tali makambo oyo yali maladi pesa ko ya makambo nene donc solution de yangwana donc na kati na biso sengeli toyiba ndenge ni to ko orienter bandimi ndenge ni to ko yibisa kati bandimi likambo za boye o nazo bisa bino bana na nzambe la vérité vous affranchira boko yeba bosimbo ko sikola bien et ko bombe bela bino te nzamba nana le dernier moté. Mais makaneli bango ezali nini makaneli penza presque ezali nini na Afrique yango basala tout bakamata Afrique biso nyonso tokoma ba chrétien tokoma na sima na bango to balakisa biso mais bango moko babondelaka te bana nzambe na kopesa bino ndakisa moko tala ba cimetière nyonso ba noir bachaka croix na bino wana croix na cimetière bon bozo kena ba tombe na ba cimetière ya poto kena ba cimetière ya poto tala ba tombe na bango est-ce que bachaka na ba croix tamso bachika mabele ya pamba tala libanga pa ba croix ezate boyebi tina croix yo okufi bakamali ba ko chilo croix elingo lo bandi kat na yo yala ko la prison ba emprisonner yo ba ko chilo croix est-ce que na ba cimetière na bango ezala ba croix kende okende bozo kende ko sala ba enterrement okoloba ya solo mukambelo ba ya solo bango ba kaka bokozana se ba na nzambe bokonzi na nzambe ewuti na yo moindo moto moindo ngonga ekoki tana yo ekoki obima tana yo ekoki ofleri tana yo ekoki esengwe mona na kati na yo soki borate kaka ta oyo mobulu ndenge bango baye na ordre mondial na bango c'est le moment pe nzamba bi bomi lukina ki makambo boye na ba ordre mondial boye na bête na bino ngape na bandi oyo boyoka kiki nazolo ba bien le prophète Mfumu Kimbangu alobaka ngonge koki ke bomi lengela boko lotaka boko monaka vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira siko ezali susu de kambo batamate ezali kambo binu bande ko mona makambo za polele basali na nzambe susu ba comprendre déjà que
cop na bango o ine balelaki balela bandimi bakosa bandimi et c'est baby yango bamiso bozo mona bango bakomi biloba loba na kati na ba télévision na kati na ba radio bile bozo ba musala nzambe oyo mais ndenge akomi biloba loba yeko na landaka ite bana nza bolanda ye azo bimisa ezala musala nzambe moko azo bimisa makamoko azo bimisa ba vérité mosusu pour bino bozo mona ka bozo soko olandi oya ko comprendre azo bimisa ba vérité mais ye moko azo komi bimisa to la loba na ba mpate ayi bisa bandimike eza boye to tika oyo to kende boye mais bazo lingo la sabato nzela te bazo sala ka bino pour beaucoup comprendre ndenge baza wana ba yebi likamba ko sala te pour bango ya di cop na bango ndenge tozali awa ngonga échanger makambo ba recevoir makamane ekokangama bato bakosaka ozalaki muta lokuta ezali nini lumière se bimi ndenge ezali na Esaïe 60 verset 1 à 4 lumière se ye ndoki akomona na polele muta kosaka mona na polele muta ndumba komona na polele likamba ko batamisa sutu boba no mona makambo so pela ko mona pela ko oh ce n'est pas vrai mais ça vrai siko yoza ndengwa na nzambe na ngwe aye akola kisabino makambo polele boko mona makambo obonu bomona kate boko mona polele eloko ko batama sute polele za ko mona na kate yango ndeko nazo senga kate na yo bimanu na kate na distraction bima penza na kate na distraction parce que ndito zali awa bana na nzambe esengeli oyeba yo moto mundo uta wapi esengeli oyeba originalité na yo ngoka ekoki bakosa biso bokonzi oyo bamiso bazo renye nango ezali bokonzi na yo moto mwindo euta pai na yo esengeli bokota bo banda kotanga esengeli pe basala nza boy ulaksa bandimike tozala aliénation ngolo bake buba biso bakosa biso bango mo balaksa biso bible balaksa biso bango mo babondela bango te bango mo bakota ba jeune de biso to kota ba jeune te bango mo bakenda bangomba nizo kele bangomba te biso to kenda ka bangomba tozola ba jeune mais ba pasi kaka biso minyoko kaka biso esengeli siko boyeba pourquoi kaka bato bazo kele bangomba bato bazo bondela mboka etondi ba église mais loko zate mais pourquoi bazo yeba te mais esengeli bobi tout là mutu monde azaka so akoti likambo kaka ba sentiment kaka banda kota kaka atazo mona pasa koti kaka jamais avant d'aka reculer non tout se poser question tout tourna l'église est belé bango nde bato basala ba jewana l'église on nyusu ozomona oyo ozomona bango bato bakeli yango banda maison mère na bino wana tata na bango wana oya maison mère wana vana na Italie tata na bien yende mokonzi ya babete yango soko komi mokonzi to komi nini faut le kapa na yende azo diriger yende azo konza ezandengli wana donc ye azo soumettre makamini so pana yende azo konza yende azo diriger o ça nini et puis abimisa moi vérité me soit que toko changer bible pour bible wana eza malamu te yo ko loba sikoni parce que bango ba komaka mo yo wela kango pona nini parce que bakoko na biso bango nde basalaki bible na kati na Afrique na Congo na banza Congo bayaka bazwaka yango nde bakamati makomi bongoli bachango na intérêt na bango bo comprendre makambo lobi okoloba mais l'acception de la Bible vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira boko yiba bosembe ko sikola na kalate boko yiba makambo et ko bomba mate o nyoso bomba maki bomba no yiba ba vérité babiso boko kwanya mito babiso boko regretter boko non prophète lo bana biso makambo boko yiba malembe na lobia to ko bimisa nyoso suna bimisa mususu wa mitema oya se na kondima moke bakokoka te bana na yo mona wapi bayikozwa babikeko na bino babiloko neso biso moto komo kofinga bakoko na biso moto komo kofinga ba bikeko na biso balobi na biso ba égyptien tout ko finga ba égyptien oyo vous ne les verrez plus jamais or que égyptien vous ne verrez plus jamais ezalaki nde bakoko na yo ezalaki nde yo moko o bimana Égypte na nyati ba égyptien ba égyptien to nyataka nde bakoko na biso moko parce que ba utaki na mbanza Congo bango ba mataki ba eko sala ba pyramide na kat Égypte ba minele ba eko yiba siko intelligence na sagesse na connaissance yango ba koma ko utiliser est-ce que boyiba makambo non ba jubi keko tout o ba mona ke bikeko wana ezali ko servir na pouvoir
Yo ba yebi yo ke ekeko ezali mabe. Soko bondile ekeko okukufa ezali Satan ezali bundoki. Mais bango balobi ke eza bundoki. Mais efengi di batumba ngo babwa ngo ba ye nango ba chango na ba mise na bango. Ba ju ba corps ya ba koko na bino ba squelette ba koko na bino na makolo na bango na ba nini ba chango na kat na ba mise ba sala nini soki ba ni ba créer loko ba kinde ko bondela ka. Ba kinde ko bondela na kat na Vatican o bakena na Vatican soko koti okende kokuta pai bakunda nenkunda nane oyo kazinga kufu bakunda ina Vatican pe basala e chapelle ya munene bango moko batata wana oyo basango bakesambela ke sikona bakesambela sikona pani bapekisi biso tokenda ba cimetière te tokesambela to bana na nzambe balobi na biso tosambela bakoko te bokoko eza mabe bokoko eza bondoki lukuta oyo yokaka kembe simbi bisimbi bokoko bisimbi elingo lo bani bisimbi oyo boyo so bale bisimbi bisimbi elingo lo bani wana ezaki kongo elingo lo baba ange yo zali ange na nzambe soko sali makamu na malamu kufi lobi kokoma ange na nzambe muto akufaka azonga rasuna mukili to saka réincarnation cela veut dire que muto akufi azonga rasuna mukili ko botama lisusu yango mona ke mutu moko akufaki mais na carte de famille na bino mutu moko aboti mwana moko elongi moko kaka na mutu akufaki donc azongi lisusu na mokili réincarnation nzamba sala kasusu batu te ke ora ke na batu te nzambe sa sala batu eri kaka to kufaka to zongaka c'est ça que vous devez comprendre c'est ça maté au to côté batu oyo yora divinité spiritualisme to kufaka te to sekwaka sikoyo bango bakamata bakebondela bakoko ne lokola ke bakoma lokola ba ange donc babele na kabango po bapesa mo bobo konti mais bakoko ngo ya bango te ya biso bana nzambe na kopesa bino ndakisa ya Jésus Christ oyo boyo kaka tango akeli na Gethsemane na transfiguration Bible lobini na transfiguration Jésus abele akendaki na batu na ba yekoli na ba Pierre abelelaki pe amonaki ba tata na ye ya kala ba koko na ye ba Moïse ba Abraham sona ba Eli boyi biango bien na kat na Bible ba bimeke ye pourquoi abelelaki ba koko kala ba kufa kast abelelaki bango pourquoi siko lelo yo koko belelaki mbangu te okobelelaki mpavita te mais ba koko na yo yo bella ba Jeanne d'Arc yo bella banan yo bella bango ba saba koko na yo ba peso yo te yo bozo nyo kwama tala makambo etu zakolanda kala c'est sili siko to komi na spiritualisme to komi siko na divinité muta comprendre siko soko comprendre te ko o bando ko souffrir zo bondi lo bozo mona clarté ba bombele bino makabebele ba zaki bike ko wana ba kimisi ba ye nango awa sika ndenge bozomona bato oyo na bengi ya na frère moko na France momonia akoma kolanda ti akoma kokota na misère omona boto le keko bato bazomona mutu pamba pourquoi bakanga diete pourquoi bakanga été makambo azokota na ba misère baza na puissance bakoko bato balelaki bayebisa bonke bokende biso tokoza na sima na bino bokende ko récupérer biso tozonga Belgique aloba nini to préférer to kufa mais tozongisa bango bikeko te bato bandimi bakufa bazongisa bikeko te bobitina po bayebi oyo kaka lemba zona lemba koko lemba aza na musée awa batia ye kuna soko oke na musée ya Louvre ekeko batia wana batia batombe bakamata batia cercueil batia pena ba cercueil soko mais ça eza nene ekeko euta Congo bakende ko invoquer so invoquer atelemisi milimu bazwi réponse yango soko balinga kozongisa te sika bakoko pewe badeside balobi ke ngonge koki photo zonga ça c'est spiritualisme eza makambo na se bokoyi bango te eza makambo molimo bango bayebi yango ke balobi ke ngonge koki lokola bakamate batie bête na bango batie pe makambo na bango siko nzambe nango ya lakisi pe puissance na ye yango bozomona sikoyo ke bakoko na puissance na ba ange bakoko oyo ba bisimbi wana ba bisimbi bakoko wana bakoko baza ba ange lokola yo bakufi bato soko osali makambo malamu okokende kokoma ange na nzambe pour servir bato yango tobenga bakoko même mo akufaki mwana moke so akufaka mwana moke akekoma koko bango nde soba ya kobundelaka biso
baza bato mosusu te oya kobunda kati na biso yango baza komona motu moko soki ake na cimetière mama na akufa ake na cimetière ake kolela azwi réponse mais biso baye biso baye koteya biso église de réveil eye kombrouye biso ekombrouye biso elete biso mama te ya ndenge na ndenge non bokoko botika bo mboke bebe toyokana na bafamille te mama na okomo benge ndoki bana bakomi bakuluna kindumba ekomi na kati na mboka baeglise ebele mais tala sikoyo makambo mpona nini réveil yango yango wana mboke bebi makambo ndenge baeglise etondi mpona nini bango nde bacréaki église de réveil ecréaki à partir de Londres mpona nini kodétruire lisusu bien banani bato wana bailluminati sika nde tozali awa bayebi babali konégocier bazosenga po te toyokela bango ngolu mais ngolu eza biso te oyo boyokaki bakoko baesprit baange baesprit ya bango te esiko etomboki yango bozomona bainondation ezoya batremblement de terre eza koya bamo nayebisaki bino bozomona bilanga bazamba na bango bazozika pamba bamoyi ekoya awa ete baklima na bango ekobeba période ya moyi bambula ezobeta mabanga ezokita na kati na baneige bayebi ke frappe ke mage bango baye na bete na bango nzambe azolakisa sikoyo ngana nzambe sikoyo azolakisa bango force naturelle yango bondela force naturelle yango bozomona sikoyo ke peut-être makambo eza ya kobeba yo ozokende na kati na baloyinga ozokende nzambe azobeta yo sikoyo olobongwana mpo tambola okozwa frappe oyo bango mpe bazozwa bayebi makambo mosusu eza koya donc frappe nani esili te bazobetama bozomonaki bambula moko donc makambo ezosala c'est naturel mpona nini ngonga na yo sikoyo ekoki bayebi ke mpona Europe mpenza mpona baoccident baamérique eloko eza susu te eloko ekozala te makambo sikoyo eza na kati na afrique milengelaka oza na quelque chose tika kosala badepense inutile ngai saper nga boy saper yo komema bilamba na mboka okende na bapasi oyo toza yango yo sokomikumisa et puis sala misala malamu tambola na bolamu misala malamu ndenge oyo kosunga tika bundoki yebisa mwasi na yo yebisa mobali na yo ke ndenge toyali awa tokota siko na bonzambe tobanda obondela parce que soki oza na marke na nzambe nde okobika soki oza na marke na nzambe te beta kozwa yo beta ngo nani kaka bato bazali awa okokoma coincé mais bana na nzambe bakozala échappé na makambo oyo ata kutu baliangi nyango ata basali bakolonga te yango wana toli na ngai suki wana nana toli mingi ya kopesa bino te toli na ngai siki wana mais bino moko nde bayali bobana mona bavérité banobima na baradio na batelevizio na miso ya bato na matoi fungolaka matoi no yokaka kokota so badistraction bamateya oyo te napekisi bino baeglise te napekisi bino bandako ya nzambe te mais yebaka ke sikoyo toza na moment nini moment oyo toza estce mateya wana eza approprié na moment oyo bato baza na bakama ebele bayobana koambrouye bato venir recevoir na kotelemisa bakoka même sunu naza koka na telemi mais lobi nango babeti nga vaccin nazongi susu nakufi te yango te bana nza bokota bosala barecherche mosusu aza na kati na bareseau sociaux na bino na bainternet mosusu na internet bakamata balongoli yango kola azala na bino kola mo na bino bobanga te bokota mpenza na kati na mabamunde bobana bonde toza na komba na bato oyo bozomona oyo botambola bato oyo poso oyo ya mboka oyo bamitema mabe balingi bino te ela bandeko nyonso te oyo baza na kati na Europe bango bayebi na bango te mais bato oyo basimbi mbongo treize famille wana mosusu kutu bafamille mosusu eyebani te bango nde bato bazokonza osani bango nde bato bazokonza oloba nini donc oyo bango bakosala bango balingi isiko nde bazala bazoprécipité ti tokóma na octobre fo mpenza bavaccin ezwama à partir ya octobre tokóma décembre makambo eza koya bana nzambe nalobelaki mateya oyo nalobaki restitue nous l'arche nateki mateya oyo nalobaki soki bozongisi te bokomona oyo koyela bino bapasi eyeli bango nateki yango olanda
na ba prière na yo na losambo na yo na makamuni so sala kobondela kapo na mboka na yo kobondela kapo na Afrique kobondela po na Angola kobondela po na Congo kobondela po na Brazzaville kobondela po na Cameroun na Centrafrique makamani na ndenge kobondela kapo te yawa na kati na prière na yo pote ozalaki boyete ora bo continue yo me babota soki mabondi leke mati lekolo yawa akobotola bo continue bino makambe bele ezali awa boye biango bien baso konyokola bino makamana mais siko ngonga ekoki oyo aza na miso koyeba na makanisa ya komona azomona ke ngonga ekoki bango moko bazo sentir ke baza na frappe pona ni esengeli bazongisa arche na biso restituer bozongisa bokonzi na biso soki bakozongisa te bokomona bavariant oyo ekokontinue bavariant ya ndenge na ndenge na ba covid-19 ekosila te soki variant esili to covid esili to nini makambo mosusu ezokobakisama bamaladi mosusu zoya bafrappe mosusu zakoya mpona nini bayebi ke si tokomi na suka tokosi mingi tosakani na bapeuple oyo mingi tobomi bango mingi tala bato mosusu bandeko mosusu bakokufa na mai makambo ndenge na ndenge mpona koya koluka kaka na kati na Europe or ke bokonzi yango eza na mboka na bino or diamant colton cobalt nyonso eza na mboka na bino mais sikoyo bango basali eloko nini fo bodépendre kaka na bango bokoki kosala eloko moko te po koma mokonzi foka okutana na bango. Pour le moment, c'est fini ce genre de choses. C'est fini makambo yo. Pote ya wala bile frappe. Nanini namayele ozanango, namakashi ozanango. Bien-aimé, joie bo continue yo. Bien-aimé, joie pouvoir moi-même. Bana no bazotanga. Ndenge tozali awa na kati d'Europe. Molimo na nzambe zolo na basali lebele, na basakoli be tant ezali susu mingi te. Mboka oyo kala mingi te toko tika yango. Nzambe nango ya yebi ndenga zo sala. Bana na bino bazo zonga. Po ba kele ula. Bango si ba yebi déjà ba comprendre. Bino bo mona kama na retard. Mais bango bazo mona peut-être danger za koya. Pona nini peuple yo aso peuple oyo nzamba zongo sile bo continuer. Oyo bozo yo ka ordre mondial. Bozo transition ya pouvoir. Pouvoir ezali kat na bango. Et c'est les zonga. Si comme ça se préparer, toko zonga sa bo konjo ndengeni. Toko zonga sa beloko ya bato to zonga ndengeni. To soki bako zongi sa ndenge basoko tuna bango so bakele batuna banganga na bango. Batuna si ba yebisa bango déjà que to za na problème. Et c'est lui to zonga sa beloko. Bako zongi sango pamba te. Bako zongi sango le double. Bako zongi sango le triple. Bako zongi sa pamba te. Pote soki ba te tembe. Et ko za na kaka ndenge zaki na kaka Égypte. Ndenge na kaka Égypte tant ba sa pharaon oyo za tango ba pou ebimi ba tuso ba kulu ba pou ba bité ba magicien ba meki ba kokité tango atindiki ni susu super il sert tango abela ki bana nyoso ba bani ko kufa na mwana pharaon kufi peuple égyptien le bagini égyptien ba bi non ata to tika bango bakende parce que désolé continent mokili tika bango bakende donc ndenge moko tsogo bango pe awa na mboko yo ba yokité ba ko libérer biso biso tozali ba juif ya sika oya lelo yo ba bon juif ba vrai juif ne yo mtovandia ni yo zo mona nde yo peuple africain nde yo bokonzi za yo créer ça mabo mozo komi yebate ko za ba pouvoir ko za ba potentialité ko za ba nyonso na kati na maboko na yo bokonzi eza ya yo nde baza si ba mi yebi ke biso to ya diawa suka na biso bonene awa bamboko eloko ezala sute parce que bokonzi zonga ndenge ozoyoka oyo meme oyo makambo oyo prophète Kimbangu alobaki na ba prophète baloba na ba bon prophète bazomona bazosakolela bino ke ngonga ekoki moyindo ozolongwa na kati na servitude boyindo ozolongwa na kati na minyololo onyoka mito bateka yo na États-Unis bateka yo na banti bateka yo bamboka ndene paso yo yoka tilelo yo bazokondika esclavagisme mais je continue toujours et je connais na ba forme ndenge je connais mais maintenant et sengeli bazongisa bokonzi wana siko bazoluka bayeba ndenge bazonga oto aider ba pays yo biso toko aider bango tokosala non tozala na posa na bango te po biso tozala mayele tout ça peut la poste que bango ba guider biso to la poste ba traiter biso pour bango ba zo esprit ya ko boma bati de la biso ba kisi ya ko boma ba kisi kaka po ba bandi le loté batinda ba vaccin ndenge na ndenge ba vaccin Ebola ba polio ndenge na ndenge batinda tozo ba mangwele ya ndenge na ndenge mais vous comprendre que peuple ngo zo résister porte nguya na nzambe tozo résister na nguya
toza contre bangote toboyi te toza contre bangote toboyi bangote mais makambo bango basala bazo ko comprendre yango bazo ko miyeba yango mais balela bazongisa biloko ya bato bazongisa biloko na biso bazwaki bazongisa bokonzi na biso remettez-nous nos pouvoirs restituez-nous nos richesses restituez-nous ce que vous avez pu ezala bazo oh likolo moko evandaka oh ekeko moko evandaka bazongisa bikeko na biso toboyi ata kote sa bikeko bazongisa yango biso tomona ona bamise na biso tomona oh bakobomba ona to ezonga pa na biso eza ya biso bazongo ndenge ni mpo bango balobaki na biso eza mabe esalaka mabe soki eza mabe bango babomba kompo ani batia bamise na bango ndeni bien aimé Jésus que mateya lelo bakocomprendre te bakoloba mais prophète akei wapi lelo bakocomprendre yango te lelo nazo te bakocomprendre yango te mais mikolo ezoya mateya oyo ekoyebisa ke non nalalaki tika na lamuka bien aimé lamuka peuple africain lamuka ngongano ekoki bango nde baza wana eza ya bango te bazolelela eza ya bango te bazwaki arche bazwaki eza ya bango te babotelaki eloko na bango te erreur basali baki kosala yango mpe baki kosangisa yango kaka na bakoko na bango na banganga na bango na bakisi na bango ezokoka te bakoko na biso batia wana baskelete bakoko na biso babikeko batia ezosupporte te evanda esika moko na bango bazomona makambo mabe esengeli to récupérer bakoko na biso to récupérer biloko na biso bakoko na biso bazolela totiki bango to abandonner bango maintenant yo peuple yo mto kotelema siko photo zongisa bango to réclamer soki bakozongisa te ata tosengi na boyi kozongisa mais yawa kosala kaka terreur ekokontinue oyo yoka bavaria ba covid-19 ekokontinue frappe bazozwa bayebi tina bango bayebi tina frappe baluki de bango bayebi tina kengonge koki biso tozala problème na bato tozala problème bazoluka baloba mende baza wana bino boyebaka te bokomprendaka te mais bango bamona mosika ke tozala problème siko bazoyeba te bakosala ngo ndeni bazokohésite bazoyesa motema makasi tika bayesa motema makasi mais bakosentir bakoyeba likambo bango basala oyo basala eza ya bango te moyibi azaka moyibi yeleme eloko soko eza ya yo te ya yo te kiangani zongisa eloko bato zwaki soko zwa eloko bato bomba na ndako bato zongisa pa mokolo nango mokolo akolela okozongisa ngo so pa bato fo futi nango ba bénéfice yango bato baki kuna ke bango mo banganga na bango mo balobi non esengeli tozongisa ba fa bénéfice bomoni bana na nzambe bomoni Gédéon bayebisi ke pasi oyo bozomona papa na yo akanda kozoba nzambe mosusu ekotya biso tozomona bapasi mosusu na kati na bamboka bakonzi na biso bayi kozoba nzambe mosusu ole baprie banzambe ya bango moko bayi kozoba nzambe mosusu bakotisi biso na kati na mboka mayele longwe mais sikoyo yawa akomolakisa na kati na baeglise oyo bakotaki banzambe ya mabe makambo nene bozosentir bango bakomi bilobela bakomi kolobaloba makambo nene po un bon dieu oyo babengi nzambe ya solo akotelema oyo akozongisa peuple moyindo abomaka mutu te moyindo azala makambo mutu te mais yo moyindo komolata koboma bato moyindo komolata ba haine oza mutu ya haine te oamota bolingo oamutu okabaka tozalaka ndenge wana te mais bayi kokotisa biso esprit wana po totoyeba ndenge Alléluia. Linga ndeko na yo. Moyindo azali soka le ndeko na le te akosepela te. Bayi kokotisa biso esprit ya kimuyimi tokaba te. Esprit ya kobomana makambo ndenge nini oza mutu makambo wana te. Ngonga ekoki. Nateki yango. Restitue nos larges. Pe na kat na mateya, nateki mateya moko oya combat contre l'esprit, l'esprit zubunda. Bango ba esprit na bango empire, biso to yen esprit ya nzambe azana sima na biso. Plutôt sali bango le côté, to na posa te vivre. Pourquoi ka bango ba vivre? Pour bango ba liaka bien, ba lata bien, ba bombe, ba makamnesto, ba komi sala oyo bango ba lingi, ba komo komande bango ba lingi, yango ba sala na kat na mokili. Mais nzambe na lobeli lo basuka te. Le lo basuka ezana nzambe. Yawa mona bino. Amen. To bondiri. Nzambe mokili mopesi na mayele. Pesa boyipi. Tikate sikola bampatena ba sikola manakati na boyipi. O bazali boyipi bazala boyipi. Tikate bo sembo na yo, vérité na yo emonana. Pe sikola moko na moko zo mayele. O bazali mayele bazo mayele. Bundela biso itumba biso to ko bunda te. Butu moyi biso to yebe de côté. Mais tala ndé bazo ko luka ba exterminer ba sisa biso.
mais tozali bekelamu na yo tosalami na nzoto mpe na lolenge ndenge yo lobaki lolenge moko na yo yo koki kotika makila na yo te ebebisama na kati na mokili napesi bafaible nyonso na maboko na yo tika te obatela bakontinama na biso obatela nyonso opesa kimia epai kimia ezali te na oyo baza bafaible bazolelele bazolukaluka meme na occident wapi bayeba eloko te baza kokufa bainosa ya pamba na maboko na yo na pamboli napesi na maboko na yo mokonzi amen nzambe nalola mona bino bozalaki bongo na kati na chaîne na bino ya télévision Aziza Pembele TV Aziza Pembele TV soki nano osabone te luka osabone okoma membre mpe partage mateya oyo mpona kobikisa milimo na bato partage yango bosunga chaîne na bino bosunga po te tokende liboso na kati na chaîne na bino compte PayPal yango wana soki oza na impossibilité oyibi ndenge basala compte PayPal te numéro ya telefone ezali wana obengi nde tokoyeba ndenge nini okoki kosala mpona kolakisa bolingo to baaide to badon na kati na chaîne na bino ezalaki bongo na kati na technique Gabi Badouana na équipe ne mobimba basimbi nde technique tika te nzambe nalola apambola bino amona bino kolo azala na bino kolo asunga bino maboneli botelema bobanga na bino eloko te me bolonga na distraction kolo amona bino kolo azala na bino